ndetina Christ ayebisa kiba yeko linaya ayebisa kibango nini pon ndenge ninde kokiko kosa batuke olinga kanzambe omona kate alors que zo ina moninga nayo alinga kayebisa bango nzambe azakati ya moninga nayo zo lukila ye wa ava olinga nzambe omona kate linga nde moninga nayo puisque nzambe azakati ya moninga nayo me okomona ba chrétien ya lelo bazo ina me bazo kosa na kai ko sambela na linga kanzambe mingi nzambe nini nzambe ozo mona te okolinga ndenge ni alors que nzambe oza pembeni na ye aza pembeni na yo amen famille bolingo okomona mutu na tribalisme leki me azo kosa na linga kanzambe na za prophète prophète ya tribalisme zoba voyou na vingite papa na lolendo bisa na zandenge yemo ko azali la kisa elongi na bisa tala elongi na ye tala elilingi na ye ye bisa avolinga omona kate eh? Tolingana to